kiteleki na bobazali ya nani ebongo sala panda kiteleki na bobazali tokoma kosambela Elohim Jehova tokoma kobelela Elohim Jehova ebongo zambi mpungu azali pona kanani ebongo zambi mpungu azali lokoso nini mpungu azali lokoso nini alaki biso abingwanga olo kola nazokende na maboko ya leta bino bayindo bozotikala boyika nini ndiko bitumba ezali monene satana telemi abiete banguna nyonso basi koteme ya loposo moyindo bokomona bitumba ekoya makasi na mabele ya Afrika ekokota eteni na eteni mundele akozwa minduki akozwa biloko nyonso ya mabe akopesa binemi na bino baya batelema babundisa bino bamboka na bino ekozanga kimia ti ngonga oyo bokomona ete pasi elekani ekozala ngonga oyo ngai fumuki mbangu na koya kozo bana na bino na pasi wana bakotika mikili oyo Afrika bakokende be wana mikili ya baminde kote bakokende bakoyekola minoko na bango bakoyeba nyonso oyo bango bazoloba na nsima na yango bamisusu bakoya kozonga me misusu bakozonga bamisusu bakotika komona baboti na bango ata mokolo moko pate mundele ntango akomona bango akoloba mutu yango oyo nakendaki koinfluence kuna ye moko amisali nini ntango akomi awa ifana nyokola eseko nyo tozali bawumbu na bango Bakanga kingai una na bazasanga na nikolomi bale na inatimina nzela bamidele nyoso bapanzanaki waitataki bangu na sangi kilembo ya kamwa bakanga kingai una na bazasanga na nikolomi bale na inatimina nzela Bamidele, nyoso bapanzanaki Kadibomoni, yete wama wakumbo Azali kotea Bino boiko yoka Akolo ya padi Sole jendi nzela Bongolo, oh solo bongolo Bulusi kimbangu nyoso wabanda kolobeza hii misala oyo bapesa kiepa ya wamba wampungu nyoso wabanda kolobeza hii revelation ya wamba wampungu pe kolobaloba kia mwaza kine semota za kina kanda po amona ki deja ayeba ki ya pasi o moyindo ndio kwa mibanda bambule ebele bana ko koma ya mundele na mabele ya Afrika pe azali ko mona ngo azali ko continuer na misu na ye pe ayebi bien que non na simana e o pasi mwana bilembo nyoso oya telemi kati na lingomba o babengi lingomba bayindo po bino bozalaka boyoka soni makasi ndenge boza kuyi
soki obimi awa lokolo lati mama mwilu obimi wana na balabala mama obondelaka wapi na kimbangiste mama obondelaka wapi na kimbangiste nga naza kimbangiste te naza kimbangiste te oki na tei bino bolanda yesu awa bata ebuke naza kimbangiste te naza moto église de noir lingomba ya bayindo na mabele ya fri soni na balabala ngata na balabala na beta tolo na bi na sa moto église de noir so lingo beta chaîne ko église de noir na bi je suis noir so to moni ke no yo sa moyindo te longo na mabele o sala mobili baka bwana kimbango tala mulibundu kimbango kitotila mama ye batata mama ye batata loto mayangala la menu ukese tumwa walibundu ukese tumwa ulibundu kimbangu kembote mama makipa kembote ba mama kimbangu kembote kimbangu kembote bana mwa mane bitumba ba pays nyonso oyo kotela bapona kokotela ba pays ya nini manduki biloko nyonso ya mabe poison ekokende kobundisa pays wana to ekobundisa pays oyo ekokotela mabele ya Congo ba pays na bango ekozina kaka na mai bitumba etelemi mokili mobimba ti otelemi te etelemi abibokomona ntango bitumba ekoya baeglise mangombe ya lolenge na lolenge ekozala nini anga ngombu na bazalaki na kati ya matiti batiaki bibongo ya mike to lopolele ya kopakola ngola na elongi lelo bazomona bango lisusu bango nyonso baye wapi bakomi bapaster baprofete kote bimela ntango okei balobi lelo awa ekomi kaka tozotina bino voyage oyo alingi voyage atomona mosapi bakombo yakende wapi oyo alingi libota alingi mekotela bato mbongwani ezelisina to moke ntango obongwani te otiki mabe te Oh,
mobiki to mokitani mokitani to mobiki sayaka nekolo biso nekolo na biso ya Afrika esengeli totelemisa mokitani na biso mama Kimpamvi lelo Kimbangu apesi ye mama mopere toyebi nzembo na kati ya mupepe nani lenda simba atako oza ndoki ata oza nganga ata oza masisemo osimba mupepe otosi mama mopepe maloba Nzambe oyo eza malamu te komeka basali na Nzambe. Mukolo ya misato oyo etelemi na nguya ya nzapa bakoko na biso. Mateya na biso molimo ekotala mukolo ya misato ezalaki nini. Ewutaki ndenge nini. Po ete lelo toyeba mukolo ya misato. Bandeko bayindo nzambe ya bakoko na biso nzambe mputu lendo mputu weja mungu baba milele olekunza komba mobianda ole ashongo abeaja fundi bakoko babengaki ye na biloko nyonso bakoko ya bikolo nyonso bakumisaki nzambe na minoko na bango. Mateya na biso molimo lelo ekotala mokolo misato oyo lelo biso bayindo toye kotelema ekolobela lisusu lelo mokolo ya le 6 avril oyo Mvuluzi Kimbangu abandaki misala. Kwete mukola misatu ezali ebandeli ya misala oyo ya mbaza ve. Bandeko bayindo nzambe ya bakoko na biso ndenge na sili koloba na nzembo amonaki ete pasi ekotaki na mabele ya Kongo na totila mikakatano pe maladi pe minyoko lolenge nzambe ye mokasilaki kotelimisa yango na ntango ya kala aponaki ete
lokola mobikisi ya yambo akei ya mibale akei esengeli mobikisi ya solo bandeko bayindo nzambe ya bakoko na biso aponaki ngai apesaki ngai kombo ya mopepe kombo wana eyebanaka lisusu te lelo eza makamusi minene komona lisusu mpeve eye kotombola su kombo wana kombo wana ezalaki ebandeli ya misala mama oyo awuti kokita na peve azalaka te mpe kombo wana eyebanaka lisusu te nzambe ya bakoko na biso ayaki kokitisa na kombo ya mopepe alobi ngongo ekoki na poni yo po ete yo ozala mobikisi ya bana loposo moyindo bongo na totila ekweyaki na baproblème bitumba mikakatano lingomba oyo eyebanaki lisusu te bato bayebaki lisusu lingomba oyo te bandeko bayindo nzambe aponaki ngai ntango wana tokomona lelo le 6 avril bato ebele bakolobela mpona nini tolobeli le 6 avril te tokolobela le 6 avril oyo lelo ya makamusi mvulusi kimbangu oyo aza kosala lelo na kati na basali na ye soki tokoloba kaka oyo mvulusi kimbangu asalaki eza lokola tozotanga kaka baancien testament na banouveau testament oyo lokola bachrétien po ete lokola mobikisi na biso kino lelo azokokitisa message tosengeli kosakolama ye akitisaka kati na biso nouveau testament oyo eza lelo esengeli kolobela makambo oyo ya basakoli ya lelo tozomona nouveau testament oyo bandeko batangaka bazokokundola makambo ya bapostolo oyo ya kala basalaki na ntango na jésus est ce que eza nouveau testament nouveau testament esengeli ezala mayebisi yati na bikolo biso mpe ekolo na biso ya kongo ya totila mayebisi na biso ezali nzambe ayaki kopona ngai na bandi niveau ya mosala oyo ntango ebele kasi niveau oyo mosala ezalaki kobanda ezalaki na 2005 na 2000 ans ezalaki kaka na église catholique kuna bisika tozalaki kosakola mpe ezalaki kaka bongo mais ministère ya mvulusi kimbangu mpe mama kipavita ebandaki na 2005 na 2005 mvulusi kimbangu ayaki kopona ngai apesaki nga kombo ya mopepe alobi na ngai kombo na yo mususu kankwa vita ozali likonga ya mabondeli peuple kombo mission na ngai ezali mpona kobundela peuple mission na ngai ezali mpona kosakola koyebisa mayema alingi koya mpe mayema alingi kokomela kati ya bato mission na ngai ezali kobikisa bamaladi oyo baza kowumela na kati na bamaladi oyo minganga balembani bamakamusi ezali ebele nakoki te koloba kaka nouveau testament oyo mvulusi kimbangu asalaki oyo mama kipavita asalaki na ntango na biso mpe mvulusi kimbangu mama kipavita baza kobikisa baza kosala makamusi ezala na niveau ya politique ezala na niveau ya mayebisi oyo molimo ezali kokitisela biso mvulusi kimbangu akitaki alobaki mama mopepe naponi yo po ete ozala mokitani na ngai nayebi ete lilobo ekoningisa bato ebele ekoningisa mitema ebele nzambe alobaki ete naponi yo po ete ozala mokitani na ngai okontinue mission oyo nga natikaki na kasapa esika nga nasukaki yo kontinue yango mama kipavita ye kokita lobi naponi yo ndenge Saint Antoine aponaki ngai po ete okoka kolobela bato bayindo za bango nzela po ete ozongisa moto mwindo na kati na nzela mvulusi kimbangu azwaki mopepe na ye akotisaki kati na libumu na ngai mpe mama kipavita azwaki mopepe na ye akotisaki kati na libumu na ngai balobi kende kobanga te okende kobikisa bandeko no bayindo mpe olakisa nzela po ete moto mwindo ayeba nzela na ntango na yango makamusi yaki kosama nini mvulusi kimbangu alobaki ete nasengeli kolongwa na etando oyo nazalaki ya lemba po ete nakoka kozwa esika oyo nasengeli kosala misala na trouve na niveau oyo ya mpasa na commune ya Sele tobandaki misala tobandi kokende nano na bilembo komona bisika oyo mabombami ya nzambe ezali mvulusi kimbangu mpe mama kipavita bakomaki kotambusa biso bandeko natikaki misala ya mombongo natikaki misala nyonso nakotika kutu mwana ya bebe nazomelisa mvulusi kimbangu to mama kipavita bakoloba lelo osengeli kokende ngomba 5 jours 3 jours place nyonso nasengeli kokende nazalaki kotosa yango atindi biso tokende na kinkole
alobi kende koyeba kinkole esika oyo mboka ya bowumbu esika bakangaki ngai esika nakangolaki bawumbu esika oyo ngai kimbangu natikaki baarchive apesi biso directive alobi kende tango kokoma okomona lingomba ya église kimbangisi ezali wana ezali na nzete oyo ezali wana esengeli kokota na nzete wana po ete yozwa mopepe oyo kana tiso tolalaki mabondeli ya 3 jours tobimaki tokendaki tango tokomi na kinkole tokuti nzete wana ezali ya kokanga na clôture mpe na bakadena ezali na bato bakengelaka yango lingomba église kimbangisi nakendaki nayebisaki mokambi oyo abandaki kokengela place wana nzambe ya bakoko na biso mpe mvulusi kimbangu atindi ngai po ete naya kobondela na esika oyo papa wana papa paster wana atelemaki atalaki nye abengelaka na ye lingomba wana nzete wana ayaki abi mama aloba nango na ngonga lelo na 5 heures nayebisaki onini mama nabandi koloba na 5 heures alobi ndoto ete mvulusi kimbangu atindi mama moko na papa moko na baninga na ye abi atindi mama moko na mobali na ye baye awa po ete nafongola bango kilongo oyo bakota babondela kasi biso awa kilongo oyo epesemeli te po ete yokota esengeli kosenga ndingisa na bokonzi ya bule kuna na nkamba po ete apesa ndingisa lokola ezali masa lokola mpe okomi physiquement nasengeli kotuna na nkamba papa azwaki telefone abengaki mokonzi na bule kuna mpe atunaki alobi na butu ya lelo mobikisi aye kolakisa ngai ete mama moko akoya wana na mobali na ye fongolela ye porte akota po ete abondela ngai motu natindi ye mpe na ntongo awa nazali na esengote na kati na message wana papa kiangani andimaki alobi lokola nzambe asili koloba yango fongolela ye porte asala nini esengote soki esengo ezali totonda nango abetaki sali abetaki maboko atunaki mituna lolenge kambela lingomba na bango afongolaki porte ezali ya koclotire na kadena eza nzete lokola boye basali baclotire ya mabende eza na bakadena mibale ntango afongoli na koti tokoti na papa nayebi ngai na nzete oyo osilaki kokangola bawumbu ngonga na ngai ekoki lobela ngai ntango nabondeli molimo ekitelaki ngai mpe message ekitaki alobi osengeli kosuka awa te osengeli kokende na nkamba po ete kuna osengeli kokende kokutana na ngai napesa yo misala bana baza kongo nkembo osalaki mabondeli esili lokola tokendaki mpe na bamama misato mosusu ya molimo bango mpe na ntungu na bango bakoti bakangi porte totondi lokola ekoma momesano ya kofutisa papa balobi bosengeli kotika libonza papa azwaki enveloppe atiaki mpe atiki tobalukaki toye message ezokoloba ete osengeli kokende kamba wana lingomba ezalaki nano soki moke toye tokomi tobongami ngabi non esengeli akende ngomba nabondela mikolo misato nakendaki ngomba le 1er juillet toye kokita le 4 juillet ya 2007 tokomi na ndaku nakuti bamama misato bauti livulu balobi molimo ya nzambe euti kolobela biso te mama osengeli kokende nkamba natali na bi ya so tokomi na barrière tokutaki okola mpe na polisi ezalaki wana na bureau ya réception balobi nani azali responsable wana lobi ezali yaka kosile awa batuninga motuna bosala mikolo boni alobi tokosala mikolo misato alobi kombona napesi ekombo abandi kokongola buku wana nayebi nkamba te nakomana na nkamba te nazalaka mpe ata na numero ya telefone ya moto ya nkamba te ayebisi ngai toutaki kozwa message awa batikaki kombo na yo osengeli osala 10 jours ya priere bana baza bongo kembo mpe mokonzi ya bule ayebi yango message ekotaki awa balobaki mama moko akoya awa lettre L bapesaki kaka signification ya kombo na yo na lettre banda tobandaki koyamba toyambi lettre L te seke yo nde motu oyo asili kokona tosalaki bondeli bandeko tozalaki na bango bayimaki balobi ndenge nini yo nindima na soli
toza biloko kolia te toza pe na mbongo te mbongo kutu tozalaki nango kaka ya transport kokende kaka mbongo ya kolia ezalaki kaka tozalaki na 3 pistolet ya maka moko te pasi na pasi ntango tokomi bandeko basalaki neti kolima babi oyo elobani na monoko na bango molimo okolobi ngai na koloba nini tosengeli kotosa okei bapesi biso place babi bapesi yo place osengeli okende na bachambre so chambre kombi wana ka moko ezalaki kuna babi ka oyo bapesi nzela osengeli kokevanda kuna ngai nalobaki te ngai na ndimi navanda na sa nzete mpe nakobondela kaka ana sa nzete ndeko na ngai malili elanga tovandaki na sa nzete tobandaki bapriere na biso mokolo ya liboso mokolo ya mibale 3e jour mbuluzi ayaki kolobela ngai bandeko na ngai mbuluzi atalisaka ngai nkamba nanu ngai nakoma na nkamba te apesaka nga message moko kala alakisa ngai libanga esika mai ekitaka alobi osengeli kokoma wana osolola omi wana ayekorapele ngai alobi na ye esengeli tokende ozwa mibeko esika oyo ngai nasengeli koyamba yo bandeko okotuna oyo kote nini oyo libanga ya mai ezalaka kongo oyo lobi otuna okoyebisa yo oyo alobi nga mopaya nga mpe nayeka tuno yaso nasengaki lisusu mbuluzi alobai nanga landa nzela ya mai oyo esika bazokende kozwa mabanga apoye toyokaki mokonzi na bula apesa ye mobeko nyonso azawa asengeli asala salongo azwa mabanga ya mwelo amemaka awa po ete yo okakozwa kolimbisi ya misala oyo kale awa ape nakotaki elongo na bandeko wana tokendaki tozalaki bamama nanga moko neti kati agenu yanga mpasi atikalaki ndenge mpe atikala na lingongo azali te ntango tokendaki na bamama mibale wana tokomi place moko molimo nango ekambi nga tokota nzela oyo tokoti nzela wana ntango tokotaki nzela ya moke totiki nzela monene oyo motuka peke kamwa nzela wana tokoti totuki descendre tokekuta kuna na se kuna na se zambe ezalaki wana tomoni boye natali namoni mai ezouta likolo lokola libanga ezokaka nakumisaki nzambe ya bakoko na biso nakumisaki mosantu navandaki na se na bandai komoniela ntango na banda tofongolaki ngai miso ekolakisa ngai enclaciel oyo bana mbanza kongo nkembo elakisi ngai enclaciel yango oyo alakisi ngai abrevation ya lingomba apesaki ngai nkombo ya lingomba te alobi kaka namoni bakomi ARV bandi kokoma yango nabondeli vocation elakisi ngai lisusu ke ezali lingomba oyo kofongola nkombo yango yango wana tosibaki nzela tosalaki malgré eza mokolo ya mateya kokenda ngo mpenza mozindo te makambo si esalamaki bandeko tokendaki makoko koma na 10 jours toliaki mpe tobelaki nayaki navandaki nasengi nayebisi molimo nabipakaki mbango yo otindi nga na ya awa me papa te nazala bango bazolela nzala obelaki ngai ete awa ozali na mboka ya tata na yo okoki kolela nzala soki mokie mboka nyonso ezali ya yo kende kolika bilei po ete yoso namuki boye mama moko aye na mbala apesi baye babandi kolemba na nzala 3e jour na nsima nayebisaki bango tokenda ndako ya mokonzi ya bino tokendaki ngamu nakendaki te natindi bakwa tokende bakopesa bino bilei bakoyamba bino o biso yoka biso soni tokosenga ndenge bokende molimo elobeli nga bokende kozwa bilei oyo eza mboka ya tata nga natikali mabondeli bango bakei bayambaki bango bapesi bango biloko ya kolia bapesi bango bamakayabu bakwanga baloso bamadesu tomati matungulu biloko bakokaki na bakwanga minene bakokaki ata komema ngo te wana baza komokelaki bakomi kolamba bakomosenga nzungu ya baninga tosalaki 10 jours na babondeli nazwaki nyonso oyo nzambe alakisaki ngai ozongaka biso tata nzambe alakisaki ngai vage tozokende bisi eye place eza ya bato misato mutu moko azalaki na place te tozalaki mpe na mbongo te 10 jours ekoki tobengi papa ya kishasa papa abi naza ya mbongo te nayango naza ya ndako ya mbongo awa zela naluka mibali ya bandeko oyo soki bakoki na mbongo bongo na kobenga bino
tovanda sa nzete tozela nga nalobi awa naza na mboka tata nakei kati na mokonzi ya bule koyebisa eke naza na transport te bandeko na ngai ntango napesa ekomike ke motu nyonso ayaki mabondeli esengeli akende kosenga lipamboli ngai lipamboli na ngai nasengaki boye mbuluzi kimbangu lakaki ngai ete nasengeli kotelisa lingomba soki ya solo ezali yo moto otindaki ngai nakei epa mokonzi na bule apambola lingomba onga na kofonga ntango nakei nafukami lokola modesana ya bayuda mokonzi ya lingomba wana apambolaki na lokoboye nakomba tata mpe ya mwana mpe mokonsantu tata nzambe asili koyoka mposa yango nyonso osengaki kende osala yango lokola ye alobeli yo nakobosa nani bana bana kolo kembo oyaki kozo tokende kosukola natanda tokende bapapa mpe apesaki biso carnet abi bokende bozwa bis bokende bozwa transport ya Kinshasa bofuta te eloko te ntango tokendaki mpona kozela transport tokei kosukola nakutani na papa kimbao oyo bomonaka nalobaka na mindo yabi kimbao aza te nzambe akoki komona na motu mingi te nakutani na ye na nzela liloba yebisaki ngai alobi nanga boye bido ya 5 litre ya epasuka abambi yango sava mongaka mbala moko na mwa virage moke boye moto yango mpe kota motila eza te mbala moko atemi liboso na biso abi bana basi alobaki na monoko ya kikongo bana basi ya kitoko boye boyaki losambo bokabela ngai misolo ngai nayoki nakoka kozongisa te nayebisi ye boye toza na mbongo te naza kaka na 50 francs nazwi loboko na wana kongolisaki nazwi 50 francs na pesi abi oza na mbongo mingi yo ozoloba oza na mbongo te nasa motema ngo olobi oza kaka na 50 francs me nalobaki na monoko te bana mbanza kongo kembo na mbanza velela oza na mbongo mingi oza moto ya mbongo kolela 50 francs te nzambe alukaki asolola na yo namoni ke oye koluka omona nkamba nabengaki yo te omona nkamba nakanisi botamboli bomoni nkamba bomoni makambo nyonso ezali awa nayebi ke bomoni kasi mitema na bino etutisama te botima nzela so bozali bokende bosala misala wana lolenge bapeseli bino bana mbanza kongo nkembo olaki na baprogram bokende esika wana ozali osalaka misala esika wana oyo nyonso etikala makambo ya bayuda makambo oyo esalamaka ntango akala ezali lisusu te po ete ye bango bamipesi kaka na kolia na komela kasi misala oyo bakoko na biso basalaki awa eza kosala masusu tondaki ntango tokabwani na ye miniti kotali oyo komona te ngomba ezali ya papa kipangi maladi nyonso eyakawa ezala mingaka balembani batransfer bana baza kongo kembo soki mokuna nakufi te kotya point te alobi nakolakisa lino lisusu makamwisi ata moto oyo na monde ya mokili oyo basiba na monde telele osekwisi opesi esu bongo alobi nanga boye soki mobeko na kopesa yo limbende oyo eza na morke etika bango kasi na kokunda kasi baoyo
kuna bato ya bakatapa bango nyonso nde makite eza ebe napesi ondingisa obingisa bayi bakomi bango kasi basili kokufa nanu nakati na nouveau testament ya mama Kipavile ya makambo sesalemi ebele elenge mobali moko awa azalaki koyemba abeli avimbi libulu bakenga ye na hôpital na Saint Joseph o michopo etoboki bakati michopo après 10 jours libumu evimbi bake na bondeko o libumu bakati susu michopo mosusu libumu evimbi batindi bango na campus tata na ye atali kondima atali lisu na ye alobi te naza na nzambe nakei komeka ayaki na temba alobi nake ya solo soki kimbango asalaka aye na liste ya transfert bandeko na ngai elenge mobali wana libumu po elele bandeko na ngai naza monganga docteur ya molimo nde boyokaki bamama bayembi bongo naye na brancard bakitisi elenge awa akome skelete na telemi na tali papa alobi mama zongisa mwana oyo nga nalobi ngai te esengeli mfulusi bangwasala nini tolali tobondeli mfulusi kibangwa bi mama kanku kobanga soki moke lokola bakoto nyonso wana mwana mobali wana akobika zwa kaka mabele ya makolo na ngai pakola ye na libumu pendant 7 jours okomona libumu na ye ekovimba ekosila elenge mobali wana akotelema bandeko na ngai nazwi mabele oyo nazwi mabele ya nzota sana nzota mbila makolo ya mvuluzi ya bamama zomi na moko oyo ekobebisaka bobwakelaka basoyi okoya ozwi lipapa otie place oyo makamusi nzambe azokosala na lolenge nabondeli lelo elenge mobali wana na ntongo 3e jour nasombi nayebisi papa na ye asomba dakin asombi dakin alati bagan nakangi awa nyonso tu maputa nafongoli bolibumu kwelele natuni mvuluzi na bangi naoki kati na ngolo bondela akosala eloko te nasali pansement michopo nazomona yango michopo libanda nabongisi na bendi libumu nazwi bandi na tie nazwi mabele ya argile nalatisi ye mvuluzi abikela ye lisusu nazwi mabele nalatisi ye nazwi natiki ye kaka awa pendant 7 jours nasali sous pansement bandeko libumu ekiti po te bandi kobendana lelo oyo elenge wana yembaka awa esengo te pema depuis le 28 décembre babeti epema tosisi hôpital tokei hôpital nyonso famille eloba nde boye basermoni nde boye totaboli nde boye toke oyo bokende na HJ toke na HJ tosali baexamen baradio baéchographie bamakambo nyonso nauti kozwa baréponse mercredi mama Yvonne bazoyebisanga babi boye ndenge boye papa ifa akende akende kozwa traitement mpo baarrete mpema wana baradio baéchographie makambo nyonso nafuti bambongo ba $300 makambo nyonso babi awa mpema oyo ekosila te ifo yakende kaka tokota nazalaki na pasi mais lokwa naza na nzambe awa na transfert kimbangu oyo aza transfert docteur abador bayebisinga oza lupango ngai na lupango te ovandaka ngai na suka mangengenge kuna oza lupango te mama ifo tobikisa papa mbango tosala biloko ya avion bokende po te inde po maladi oyo awa moye ezali susu te mpe mesali déjà 3 mois eza susu bongo ya mutu te nga natali naseki nayaki na kontinuaki émission na wana mama tosilisi oyo asalaka kati ya bamaladi bayaka oyo nga nasalaka kati na bato oyo alobelaka ngai mvuluzi aye kokita kisi ya 1000 francs ya 1000 francs na wenze mosisa oyo bokoko esalaka te kamwa nzete na yo kamwa nzete moke tala kaka kamwa etape oyo kamwa etape oyo na palo natie na mai na bandi kobondela na bimvuluzi misala bakotika ndenge nini ata nazali kosala émission na olenga 3 heures mvuluzi abi nalingi kolongola baflèche babetaki ye 5 flèche
mususu na motema mibale na mopanzi moko na mokongo moko babetaki na molongo kobanga ata kobundana na liwa melisa ye 3 gouttes okomona ko esagite na nsima okomona kozwa kimia esengo te mbango nazwi kopo nabondeli nafukami napesi papa nabi melango 3 gouttes ameli nga desi na kiti kopo papa bandi kobaluka libumwe motema parfois moi c'est mon ngai ngaka na tombolaka maboko na mabo ya kofuka makamba alengi asanzi na sanza bafwa isanza bate asali bo na libumwe zaki akovimba na makolo zaki akovimba asali diarrhée asanzi kaka bazeze ora to bimi na toko papa telemi fefele c'est bon Bimbango asala suma comme si ndenge nini makolo nyonso esili kini ekoti azokolala azokogonfle azolala lese esemote nzambe oyo akosala makambo siti kilo na bomoi na biso akosala pe kaka na bana na biso akosala pe kaka tikilo biso nyonso tokozala mokili soki nga na tiki akopesa na mosusu ndenge omona azosala asalaka na motu nyonso misala eza teke eza ase ya mbetu eza ase ya nzungu eza libota moko boye epesaki ezali ya wenze te bafamille te ezali misio eutaki na nzambe ye moko apesaki nasala mosala wana papa azokomela pema mwana kuna urgence ake classe mwana kwei mwana ndenge azobo kiste de côté appendicite na telemi natali mvulusi nayebisi docteur kobanga te sala mosala nga naza na papa asali mwana pe kimia eza nyonso wana eza momekano natali bana baza bien banyaka bien bazwaka traitement bien kiste de côté appendicite euti mwana banda ekotata appendicite minute moke bakista minene soki otali bafoto ntango docteur abenga na salle d'or natemi natali wapi mpe evandaki na libuma mwana oyo ntango nini nyonso wana satana azokomeka koto papa pema koto kona mwana natiki ye na ye koto mpona papa bazotelemisa makanisi na nga mpo bakweyisa misio ya nzambe bakokweyisa ngo ndenge oyo eza kati na ngai euti epai ya ye moko nzambe ye nde moto akitisaki yango ye mpe moto akolongola yango yo moto mokili kolongola ngo lolenge nini ntango nyonso oyo bango bazokomeka basali bazokombwaka bamaladi bazokosala nyonso biso mpe nzambe ayokelaka biso soki totelemi tosengi nzambe akitisi kanda na ye mokolo bakemba nzambelela bomaka bato po ete mabe na oyo biso tozosala mosala nzambe biso tozokosala na ndenge nzambe na miniti oyo efo tokepikola fufu koto maladi ezokomplike po ete kuna fufu ebeba po misio oyo biso toza nango ekende liboso te mbote na bino boza ebele olanda magazine image ya Congo mag ya mokola lelo en tout cas bandeko nanga bakoko simba koyeba ke lelo mokolo ya 6 avril ezaka bongo fete pa ba oyo bandimela mfumu kimbango lokola mokonzi pe mobikisi ndenge na nzila Congo ezalaka ndenge na kimbangiste ezalaka ndenge na ba église ebele oyo bandimela mfumu kimbango lelo le 6 avril ezalaka fete yango na lokola ezalaki fete monene oyo biso pe tonga toyeba fete yango eza pena fete ya bosolo solo to fete moko kaka po mokili emona nde San Kuzu numéro 5 epa ya mama Kakwa Vita oyo aza bongo mokitani ya mama Kipa Vita tokoswana na ye toyeba mpona ye mokolo ya 6 avril elakisaka mpenza nini epuis aselebwaka ngo lolenge nini mama Kakwa Vita mbote na yo mbote bien kini ezali makasi mpona kokondola susu mililo ya makasi boye. En tout cas, les autres dans les 6 avril. Pour nous, les 6 avril, tu as fait la oui, maman Yvonne, le 6 avril, les âmes munene oyo Fumukimbangu abandaki misala. Le 6 avril, mokolo Fumukimbangu abandaki misala ya molimo pona kosakola, kobikisa batu, kosala makamu isi date ya lelo nde za mokolo oyo ye nzambe akitelaki pona kosala makamu. Mama na molimo makambo ezoko salema malembe leta na biswano yalu akoyeba makambo nyonso poete mwana abota makama malembe
mukolo lelo eza mukolo munene mutu mwindo asengeli koyeba yango mukolo mobikisi na biso abandaki misala ya kimpeve ya kokangola bowumbu ya baindo ya kolakisa bato nzela ya koyeba ete tozali na nzambe na biso ya solo nzambe na biso moyindo atikala na nzembo te eza nzembo misala penza ya mfumu eza kati na bafana misala ya mfumu kimbangu eza kati na biso ndenge nzambe aponaki mfumu kimbangu ndenge aponaki mama Kimpavita ndenge pe lelo asili kopona ngai aponi pe basali ebele baza moko na bisika na bango me mutu na mutu aza na lolenga azwilaki misala me ngai namoni ke mfumu kimbangu alakaki ngai ke nasengeli kotombola misala na ye esika asukaki na kasapa oyo nde ntango ngai nasengeli koyeba ebele nasala na nzela mfumu kimbangu po eza te ke lelo yazala kaka po ete na miniti oyo asi akomolimo atiki biso atiki nzoto atiki biso akomonanaka na biso na molimo akolobelaka biso na nzela na ye ntango toevokaka ye tobengaka ye bato maladi babikaka bato ya bazangi kimia bazwaka kimia basi babotaka te bazobota bato oyo bazala bokono baminganga balembani bazozwa guérison ndenge omoni ke lelo ndenge nzambe aponaki ye ndenge aponaki mama Kimpavita ndenge pa aponi ngai na mo na ndenge mama Kimpavita bandeli misala eza différent to babandeli misala lolenge moko eza différent pamba te mutu ya yambo oyo abandaki misala eza mama Kimpavita mama Kimpavita abandaki misala nde ye azwaki mwana wana babengaki ye Kembo ya Nzenza Vakintete mwana wana ye wana nde atumbamaki na ye na mbi mama Kimpavita na mwana na mukongo mama Kimpavita alakaki ke mwana oyo batumbi ngai na ye na mukongo akozonga lisusu na Angola te akoya na Kongo ya mibale akobotama na kombo ya Kimbangu dia Ntungunwa oyo ezali komona lelo asili kolata liputa bilozaki nini mpona koyeba ke mwana ozalaki na mukongo ya Kimpavita ye wana Kimbangu mwana oyo azalaki na mukongo ya Kimpavita ye wana Kimbangu pamba ta alobaki eke akoya akolakisa baindo nzela akolakisa mindele ke moto mwindo ayeba bonzambe na ye asalaki makambo oyo emonani ke wi mwana balakaki yeyo po akundoli makambo ya kala oyo bamindele bazipaki ye abimisi yango elakisi biso ke mwana ngo yeyo to confirma ye na bilembo ndenge azikaki na mukongo na mama Kimpavita yeyo azongaki na bakongo ayaki kobotama na kombo ya Kimbangu dia Ntungunwa Kimbangu dia Ntungunwa ngoloba oyo aza nzambe oyo akokundola pamba te tango wana bakoko na biso bakongo babandaki kobenga nzambe Kimbangu na monoko na bango bakongo ezalaki na clan oyo na nzela ya mboka nkamba bango na monoko na bango na babandaki kobenga Kimbangu nzambe kombo ya nzambe babandaki kokumisa ye nzambe Kimbangu dia Ntungunwa elingi koloba te oyo akoya kokundola yango pe tomoni ke Kimbangu tango aye alakisi bato bonzambe alakisi bato mayema bungaki molimo mosanto ebandaki kolakisa makambo nyonso bakangi ye banyokoli ndenge nyonso ya bandaki ko défendre peuple noir abandaki ko de peuple Congo ebika ezwa lobiko toye komona ke ye wana kaka ayaki kozonga yeyo lisusu aye kozonga lelo azokolobela biso na kipeve po alobaki ete ngai nakenda kotika bino molimo mosanto yango oyo ezokorevele biso ezokolakisa biso nzela oyo tozokosalela misala lelo na na kasopunaki matia ya lesi avril teza matia moko yo moko sepeleka ezala mokolo lelo yango tosenga na bilito mona mama teki lelo na église ponga pe na zaki ya lelo na participer quand même la fête mama lobaki nini na cher na bato nyonso baki ebele pona ko célébrer mokolo eza ya monene vraiment pona biso baindo ebandele mosala ya mfumu Kimbangu tota na bili bon tozo bandeko baindo lelo tozali mokolo ya misato mokolo ya misato oyo etelemi na nguya ya nzapa bakoko na biso mateya na biso molimo ekotala mokolo ya misato ezalaki nini ewutaki ndenge nini po ete lelo toyeba mokolo ya misato bandeko baindo nzambe ya bakoko na biso nzambe mputu lendo baweja mungu baba milele olekunza komba mobianda one ashongo abeaja fundi bakoko babengaki ye na minoko nyonso bakoko ya bikolo nyonso bakumisaki nzambe na minoko na bango mateya na biso molimo lelo ekotala mokolo ya misato oyo lelo biso baindo toye kotelema
ekolobela lisusu lelo mokolo ya le 6 avril oyo Mvuluzi Kimbangu abandaki misala wete mokolo ya misatu ezali ebandeli ya misala oyo ya Mbazave bandeko bayindo Nzambe ya bakoko na biso ndenge nasili koloba na nzembo amonaki ete pasi ekotaki na mabele ya Kongo na totila mikakatano pe maladi pe minyoko lolenge Nzambe ye moko asilaki kotelimisa yango na ntango ya kala aponaki ete lokola mobikisi ya yambo akei ya mibale akei esengeli mobikisi ya solo bandeko bayindo Nzambe ya bakoko na biso aponaki ngai apesaki ngai kombo ya mopepe kombo wana eyebanaka lisusu te lelo eza makamusi minene komona lisusu mpeve eye kotombola su kombo wana kombo wana ezalaki ebandeli ya misala mama oyo awuti kokita na peve azalaka te mpe kombo wana eyebanaka lisusu te Nzambe ya bakoko na biso ayaki kokitisa na kombo ya mopepe alobi ngongo ekoki na ponio wete yo zala mobikisi ya bana loposo moyindo ngongo na totila ekoyaki na baproblème bitumba mikakatano lingomba oyo eyebanaki lisusu te bato bayebaki lisusu lingomba oyo te bandeko bayindo Nzambe aponaki ngai ntango wana tokomona lelo le 6 avril bato ebele bakolobela mpona nini tolobeli le 6 avril te tokolobela le 6 avril lelo ya makamusi Mvuluzi Kimbangu oyo aza kosala lelo na kati na basali na ye soki tokoloba kaka oyo Mvuluzi Kimbangu asalaki eza lokola tozotanga kaka b'Ancien Testament na ba Nouveau Testament oyo lokola ba chrétien wete lokola mobikisi na biso kilo lelo azokokitisa message tosengeli kosakola mayeye akitisaka kati na biso Nouveau Testament oyo eza lelo esengeli kolobela makambo oyo ya basakoli ya lelo lelo tozomona Nouveau Testament oyo bandeko batangaka bazokokundola makambo ya bapostolo oyo ya kala basalaki na ntango na Jésus. Est-ce que eza Nouveau Testament? Ndeko Raphaël mpona bilili kitoko oyo toti komona mama tomoni na cher le 6 avril olobi mpenza mwa mingi me mati ya lelo obongisaki on lolenge nini mpo eza kaka le 6 avril bato bacomprendre yo lisusu malamu to okanaki mpe lelo ndevo bayebake nga mpe Kimpavita nazali esengeli te tolobaka kaka maye Kimbangu asalaki mpo Kimbangu asali atikaki ntango atiki molimo ezokosala fo tolobela oyo ezosala lelo Kimbangu asali na ntango na ye alobi ke natikeli bino molimo eye na nzela ya Kimpavita oyo azokotelema liboso na bino mama Kankwa-Vita asengeli alakisa ba evre nini oyo ye azokosala na nzela ya Kimbangu azokolakisa biso lolenga kobikisa batu lolenge ya kosangisa batu lolenge ya kolakisa batu nzela ya bonzambe na biso na nzela molimo wana azorevele biso makambo mabombama mazokomona na kati na biso yango tokomona ke mokolo lelo tokoki kobwaka ngo te kende pamba tosengeli tamu mpona kopesa valeur toyeba ke maye Kimbangu asalaki makufi te mazali kaka kosala malelo ndenge lelo nga nazosala lobi pe bayeba kopona bakosala lobi kuna pe bana na bakoko na bakokolo na biso bakosala kaka po evra Nzambe ekufaka te otali na testa Nzambe Kimbangu Kimpavita ye wana incarnation ya Kimbangu lokola yaki na bomama bato bamonaki ke yete batumbie azongi na botata alati liputa aye bandimi kaka te lelo asali so incarnation 3e page azozonga po alobaki kezana mapanga misato oyo kolakisa bonzambe ya bayindo lokola Kimbangu alataki bomama ya Kimpavita bimi asali batumbie aye na liputa bakangie batie na minyololo batie na bachaine 30 ans na prison evre ezosila kaka te azongi kati na nga azokolakisa lisusu lobi pe na incarnation na nga pe akopona pe mosusu oyo akotelema akosala pe lisusu misala na ye oyo ezali nzela ya velela ya solo mboka oyo mama Kimpavita tikaki alobaki ke Kongo asike kotongama na misala ya Kimpavita yango oyo ezosangisa bikolo nyonso ezosangisa mabota nyonso ezopona mangomba te mangomba nyonso ezoya mpona kolakisa bato nzela bayeba bonzambe na biso nzela na biso oyo Kimpavita akangemelaki oyo Kimbangu akangemelaki Kimbangu bakangi ye po alobaki verite ke libanga moko te ekoki komatela libanga mosusu ntango bakangaki Kimbangu na nkamba
catholique ezalaki wana bamindele basango bazalaki wana pourquoi bakangaki ye soki azalaki moko ya bango pamba te kimbango alobaki vérité ke bozonga na bonzambe na bino bolinga lisusu te mabanga oyo ekomatela bino bozala motu libanga na libanga esala misala na yango na ndenge na yango nde bakangi ye pamba te ye soki azalaki na église catholique to azalaki na mission mbela bakangaki ye te mbela azalaki moko alisanga na bango abikisaki bato na kombo ya nzambi pungu azokoloba nazokobikisa bato na kombo ya nzambi pungu azokobelela mama Kimpavita azobelela nguya mama Kimpavita soki abeleli mama Kimpavita atie mutu loboko kombo mutu asekwi soki abeleli kombo ya nzambi pungu mutu azalaki maladi esili baaveugle bazokomona basi babotaka te baboti na kombo ya nzambi pungu na mama Kimpavita abandaki koasocie baevre ya mundele te alobaki teke na kombo ya Maria to na kombo ya Jésus nyonso baye ko planter pour ete omoni tango wana pona ko likambo oyo bakoko bakufaki ebele bantoma bakufaki ebele ezala na nkamba na libota ya bango bakufaki ebele bandimaki te vérité yebana na yango babandaki kosinise bango mikanda na nko eke bosengeli kondima Jésus Christ bosengeli kotombola lingomba na kombo ya Jésus Christ yango nde bino bokotikala na kimia nde bobangi wana ebandaki kobangisa bango bandimaki lokola vérité mwinda ekufaka te bosolo ekundamaka te tokozalaka kozipamaka ti ntango nini il faut toloba vérité kimbango akufelaki il faut toloba vérité Kimpavita atumbemelaki moto atumbemelaki nini bonzambe na biso moko soki otali na mikanda mama Kimpavita Sango Bernardo azalaki na kati na Angola tango bavandi wana mwasi na ye aye kosangana na lisanga ya mama Kimpavita amoni makamu si mama Kimpavita zosala nde mwasi wana kimi mbango akeyebisa mobali ne Bernardo alobi mwasi wana zosala makamu sikoleka kutu yo c'est que église catholique ekangamaki ndo mona kizuwa wana basali il faut basala mobeko moko lokuta baya kokanga mama Kimpavita ke asali violence ye abali na nte lolenge ni aboti mwana wana ya bota ki yete mwana wana ezalaki mission nzamba tindaki akendaki na bilanga ke kokuta mwana nda azwi atie na mukongo tango bakangaki mama Kimpavita nazaki vierge azaki na mobali te mobali wana bandai ko guider azalaka ko proposer ye mais mibe kwanza ya leta ya ikokaki nanu te po ye abala ye mission ya église za côté ya batu baye ba nzambe biso to bundela ka var même gouvernement na biso soki toyoki molimo etalisi biso ke bitumbeza na politique biso to kuba makana mabondeli tokobondela kino kimi ekokota kuna soki pe batindi biso ke to sala ba cérémonie po mama Kimpavita ba exercice na zaki ba cérémonie akokolo ba bopelisa moto bobondela makasi tango bopelisi moto obi bokanga mboka to bondeli makasi tozui mai tozui babele to bandi kosala ba cérémonie omona banguna balinga bakota na mboka moya bakoteza te et ça là déjà faisant makambo ezaka mama Kimpavita mais nan ba pele kosinga te epai na ngai mama Kimpavita makambo esala mina yebiso makambo sali boso tango bitumbezaki na este na tango ya Kabila wana tango muzitu bitumbezalaki na este bitumba makasi bato bazokufa mama Kimpavita kitisi message alobi bosengeli kobondela pona este bitumbe kosila to bondela ki makasi tozui message balakisi biso ba cérémonie to kosala malgré to zaki na ba moya okoma na STT ba vie ezalaki te to lakisi muzitu to ye to pesele mikanda ndimaki akei abondeli biso to bondeli akei asali makambo nyonso to bitumbe silaki. Le troisième phase message à 2022 pour na mboka na biso eza mokonzi ya mboka na biso eloko liboso ba dévier grand message divin o nzambe atindaki ba dévier nzambe alobaki boye mokonzi oyo azoyaza azali volonté na ngai boye na ye bokolakisa ye nzete ya sandali ya Congo oyo moni na liboso église oyo moni na stati alo na yango pe nzete oyo eza na makambo ebele ya mabombani ya mboka na biso ba dévier to komi message lettre ke ce qui commence à commenter tout sutra mokonzi ya mboka zolona baoba totali na miso pour le moment histoire eza boye mokonzi ya mboka na biso boye alonga bokonzi na ya ta na élection ata na makambo nyonso awumela a reconnaître Kimpavita a reconnaître Kimbangu atia bosolo ya lingomba bayindo na liboso
po lingomba nyonso pays nyonso ezalaka na ba prophète na bango bakonzi na kati ya kala bazalaki ba David bazalaki na balobeli na bango baconseiller na kati na bokonzi na biso nayebi te ba prophète soki bazali ya bayindo nayebi te soki baoyo ka bazoke na posa mbongo soki penza oyo ya solo oyo eza na ba vérité toza na ba archive tozoloba ke soki ye a reconnaître ki pavita a reconnaître ki mbangu atie bango penza na bosolo atomboli lingomba ya biso bayindo place oyo racine na ye abanda kobombemela place oyo abanda kotuna mituna na basetre place oyo ya kozala soki problème ezali akei kobomba make kotuna soki a reconnaître bokontinue kowumela soki ya za kaka kotambola kaka boye kaka ndenge bazoke kosa ye ba pharmacie bakende ba o ba musulman bakende ba o bakende bazokende ko pesa ye ba science ndenge na ndenge e kotambose na bokonzi te mboka oyo eza na source nango eza na source bon toza na promesse pour que la mate ezalaki ebele mokolo mosusu mvuluski mbango alobaki mama kanko ya vita omoni lingomba oyo ezali source ya Afrique Congo oyo mobimba mai nyonso ya minene kokauka mai moko ekotikala batela source oyo nzete oyo mokolo mokonzi mboka kokoma awa abondeli osengeli ye bokontinue kowumela akokoma mobange bato bakolemba na ye bato bakolia population ekozala na kimia peuple ezolia te peuple eza na kimia te bokonzi ewumela ndenge nini po ete peuple ezali mongongo ya Nzambe ko bayindo oyo baza na kati na mangomba ya biso bayindo tosangana tozala bomoko toyeba histoire eza ebandaki ndenge nini histoire eza na nani Nzambe kati na ba pays nyonso aponaka oyo atikelaka archive ezali ekomi lelo moto azuka vision aloti ndoto ake asali mandala la sali lingomba alobinga na mokonzi ya lingomba mais oyo Nzambe alobi kati na ye akoki alobi te baponami bazali oyo Nzambe atikeli teste ya mboka neti nga nazoyebisa yo nazalaka swafa mbongo gouvernement te nazalaka nde oyo Nzambe apesi nzela ya kolandas ya kobimisa silulu ya bato bayindo na kati ya lingomba bokonzi na biso eyeba lingomba oyo bokonzi na biso eyeba politiki nango ekotambola na lingomba wana ekonomi nango wana nde kokemala soki kaka boye par terre oui bandeko baza maladi baza bokono bazo komitungisa biso place minganga basuki biso to bandaka place docteur asuki omoni ke otambole olembi yaka bakolakso sukoli mai après balakiso ndenge nini okobondela ndenge nini okoreconcilier na basantu na yo pona minute oyo bato mosusu baboya bakoko na bango balobi ba esprit de mort sikona obikisa neti na nzela oyo ava papa bika abeleli bakoko na ye abeleli bawei na ye abeleli apesi bango masanga lobi baye kofongola nzela balakisi kisi bongo sikoyo soki kaka ozokende kobela basantu bapaya kobika ndenge nini baya awa aveni basankusu numéro 5 maladie nyonso mabumu evimba prostate sida kutu mama koloba te so jour ya témoignage kolemba bato ya sida bazwa guérison ake mama ye sida azongi alandi traitement mabondeli asilisi azongi négatif bazali soki penza le 2 juillet esika tobengisaka bango mosusu baza na mangomba mosusu okomona penza ke le 2 juillet kozalaka jour ya témoignage oleka penza na émission ya témoignage yo moko miyokela na mato ya bato elaka nde Nzambe apesaki ke okosangisa okobikisa okosala makambo si yango nde ezokende ezopesa bango nzela bazomona nzela solo yango bazolanda. Merci. Si bozaki ebele olanda biso ezaki bongo spécial 6 avril oyo ezaki awa na kati ya lingomba AMV Alliance Mbanza Velela. Donc Alliance Mbanza Velela le 6 avril esengeli ezalaka na bomo na biso nyonso bayindo za mokolo monene ngonga nyonso yo moyindo kozwa libaku ya kolanda biso en tout cas tsana mutuna yo ke le 6 avril eza mokolo ya pamba te otika na mituna oza na likambu oza na malade oyoki message o mama pesi olandi ba témoignage awa kaka na kati ya image ya Congo Mag en tout cas okima mbangu na basan kusu numéro 5 awa eza adresse oyo ebunga na kate botika la malamu.
merci na ndeko Rafa azaki sima bilili, merci na Ben pour la montage et bino nyonso bolandaki biso botikala malamu tokutela nomba na sima.